Alors, bana rota, ambassadeur de Zombe. Bana rota, B50 toujours. Ouais, bana rota. Ndenga te lobaika keno. Ambassadeur de Zombe B50. Mon kumbe B50 a sédaraté. Vous comprenez? L'ambassadeur de Zombe tozana te pour na bango. Toko ça la pété pour na bango. Vous comprenez? Ba Congolais tout ba yebi, Bangolais tout ba yebi, ambassadeur de Zombe a salaki idéologie. Vous comprenez? Et puis nazo sepela si na yebisa kibino kinga na star bondima gite. Na yebisa kibino na Rotterdam senga star de papa wemba ba Congolais ya monde entier mais na Hollande awa senga. Si na yebisa kibino mutu tout po yebana, soko yeba na ambassadeur te ba bondima ko na mbokote. Na yebita nzambe pouvoir de nos pesanga. Mais nous comprenons que non, oui, nous avons un leader à solo. Vous comprenez? Donc, idéologie, tout. Il y a un moment où nous avons président, journaliste. Nous avons un président, il y a un bateau, il y a un bateau, nous avons un président, journaliste. Alors, comme nous avons un président, journaliste, c'est ce qu'on met qui écoutez. Quand l'ambassadeur a salé mission, alors bien, les Congolais, les Angolais, les Angolais, na finga kinana. Na tonga kinana. Pona basi moko ya pamba, bazo sala ki ndumba na bango, oyo mibali na bango ba yebi. Neti tata wana soki kutu bolongo la komba professeur le royaume, bolongo la makambo wana. Santa wana bolongo la banda na yoka na matoi na mutabenga so o royaume le kuma mboka. Buzoba ya mboka. Ngamu tambasi na zo lobango. Buzoba ya mboka. Tala batata mosusu. Naki mukolo soko sakanite al di Santa, moi c'est au premier que obala na ibana misatu, moi c'est ndengo na bota na ibana misatu. Hein? Moi c'est moko balades, aso fini ça yo partout Santa. Moi c'est ndengo yango no pona ki Santa. Moi c'est oyebi balades, tuna bat, moi c'est balades, kombo balades. Oye baso kombo la mikolo nyonso. Oki kensaka lobaki. Hein? Nzela mutu nyonso alekaka. Ale yo Santa moni yango ya yo. Dis-vous que nous sommes un problème. As-tu un problème? Mon bal est Manu Lissa, ça a dit bon, n'en vex. Pourquoi vous n'avez pas Macamboanati? Macambo, c'est la mission Yangoana, mon bal est naïe. As-tu dit bon, as-tu n'en vex? C'est quoi ça? Babette l'a dit, Bosuki Touroyo, Bosuki Sikoyo. C'est quoi ça? Moi, na bateau, ma konda, où tu vas bala kanate. Boko ça bat. Oh, yo. Yo moni ba bangole ba zana makamba ko violer ba zana ngo yo moni bangole ba violer ka bana na bango yo moni éducation ni c'est bangole dit boy ba respecter ba tout c'est quoi ça et si li touroyo et si li Santa ngana za aigle du ciel était ngana za aigle du ciel était Santa ngaso ko sakani na kutani na ko teya yo makofi oyo ki Santa ngai kutute oyela batu elima moko boy oyebi mwoso na za elima yo moko Santa na choba video oyo sa ozobenga mama ya bana na yo misatu ndoki ba video wana tina yo kisaka ngo batu bazana ngo deja Santa na tindela tango batu yo moko ozobenga mama ya bana na yo misatu wana ban azan ndoki okomba yo moko batu balobi na batu ba mama olangi bazobenga ngana moni memona mwoso ça ne va pas na kolandete. Moi, je suis là, ngai luzombe na famille na biso mutazata bela malade ya sida azana yite. Vous comprenez? Depuis ba créer famille na biso mutazana malade wana te. Mutu pas na malade te moi mongol na famille na biso basalaka te. Interdit. Na famille na biso monsieur mutazo bela azana sida ngambo na muso mundu na bomi. Vous comprenez? On a dans molimo ba marocain. Na zana molimo mosusu yango na olaksa ngo bino. Laetitia, modèle na ko bete la papa na yo. Au moni modèle na ko bete la Mugabe. Di bota la mutuel bota la papa Laetitia on bota la elongi na ye nano bomona ma do bo santi de cheke no bando ki bango tala kaka papa ya Laetitia elongi ya Mugabe wana yango na zo luka pa na ko kanga papa la bango na tuna ye obana ko violer mwana na yo ka obana ko violer na âge nini tina âge oyo otiki ube otikite mais modèle na ko bete la papa na bango Mugabe wana modèle na ko donoko dani tumba ko tambola kasona papa wana te
de niveau nazana ko so na kutani yo na papa wana yo tika yo mikime pona relaxa mwana wana afinga na ko dali tumbato ngulu pa mami ngeni wana azana difuni lokola ya ngulu boyibi boyimbisa kama mama me boyibi difuni ya ngulu pongana kufinga makama mabe na leki bango mina sabu wana tena sande na leki bango na usala makabe na ngai na nzoto na ngeko lekate yo olingo sala na famille makolo lingo komisa bango ni ofinga ko yo bazo mama adida wana batele misana yo kokani na yo ngulu ya mwasi fondation difuni ngulu ya mwasi yo quelle fondation balali la na matai mais santa yo pela zo comprendre te santa pour lui yo sala normalité comment yo sala normalité santa kaka libumu ba pesa yo na ndenge na bakisa yo kombo vie dungu zo kenda libumu no ka liboso dungu boni boyo ko santa c'est quoi ça comment vous prenez moi c'est balades ndengo ana un balades OK c'est quoi au sali bien ndenge opesi 1500 ba bijoux na ye au comprendre makonda ninga akopesa 1500 te mwana mwasi na ko 1500 wana oya ko so ngisela yo akozwa ngote oyo ba pesa ke mama na bango akufa tika ba bijoux ye koma zaka na mulimo mabe ya kuwela biloko ala wela ba bijoux wana ale santa zaka na mbongo te santa bise tshako na mopiete siko santa so ngisele mbongo ndenge santa yebisinga aboye na mwasi na mwana et puis kokosa tika ma santa boye pona makonda te santa boye pona mfumu bwala ndeko na ya matadi Richard bana kolala yo kandusa yebi makambo yo bomano kenda kalibanda na kandusa buti kokosa na makambo makonda boye makambo libala na yo et puis fait santa yo muto yebi sanga makambo yo muto kutu na zuluka ye Richard wana banini akumi kolala mami banini yo fait santa yela nga yango mais tu de boza balia kindoki vie boza balia jamais nga na yebi muto alali mwasi na ngai alingana sala kana mwasi yango boza balia vie vous comprenez mais la chose de vieux santa yo na difuni ya mwasi na yo ya ngulu wana boke na kuluka manu di sas azana avec ça ça di boma de très serré di boma bomoni siko makaba kindoki to somona yango o ndele kindoki ya solo to somona nya na tante ngulu wana mwana wana lokala Leticia wana na ko yebisi na ko teya ye ya fini mama na ngai yeba ki mama na ngati mama na ngai yeda bat na mboko bato ba yebi yango moni donga na zala esengo makasi na pai na zala kanda ngai po modèle na ko traiter papa na ina ko Rotterdam modèle na ko traiter papa na ye na mboko yo boni boyoko de moi si moko la moko na tongo au fin yo santa muta passe ya ndengwana mi ya tonga na lati santa ko somba ngona milito santa na milito ko sombe loko ako yo tabuti ko sakana batu ko yo en plus na mboza ika moko boya botama kele la pamba yo ebi le son tana bisa ibina na star mutu to olega na boteka miso ko finga mbasi te ba oye bote mais mama o fingi bifinga ba finga rate mama tozana mboka oyo ndako to ba jete soki kande de kisiko na ubana na ko la sama mingeni na beti santa omoni po santa akubunda na ngate santa akubunda na ngate chitishi soki mama ngeno chetembe zwa po do santa bino mibale oyebi po tandako na ngengo omoni biloko ngana kona na ngona linga yango wana yakana santa libosa ndako tala okumuna ngana za défiter una sala nini c'est là famille ba yo fingi ba ko se charger na yo je comprends yo ngana la te yo bi biloko ba feki ba daya feki na daya donc asuka beta ka wende zalani yo mobali na yo wana mosenza ko sombe loko pour le santa na yebiso loko moko c'est important au salé le côté na mboko tika makele tika biso kimia tala désordre oyo kumbele biso les leçons ba mwana biso ko finga mapona yo santa tandis ko sala ni eloko na mboka o o comprend na mwasi na yo wana tala nazana kanda mokoko diboza na respect yo okili so ngana famille nga mutabela kazati le contraire pour papa na bango donc papa na bango na fait Patrice papa moko na lobi papa na Laetitia na fait Patrice papa moko physique moko le fait Patrice physique moko pour tu fais Patrice à l'équipe pour faire Patrice à tambola va vraiment de au moins akola ta Westor mais papa na bango akola ta ngote
Et puis papa wana mugabe ozoyo ka sonité ozoyo ke reçoit les sama Jackie. Ozoyo bazo finanga na la mona na c'est toi. Mais di na bana rota na yebisa le kamba solo. Botu na passer de yo. Ma Jackie boma de bala wana akuta vraiment que non vieux Eric azola la vraiment Laetitia. Akanga bango. Akanga bango bande kunanga akanga bango vraiment que non akangi bango bazola la. Bien sûr mon appel va le faire après 2 semaines bande. Les balles wana sala de nous ngam de lekila banga ngesa le les balles wana leki to sala ba dani tumba na ko nga wana ngana kindagi na Belgique na nous ensemble c'est wana kasamoto zo réuni ngabana nous kasamoto na ngapeta ya bakumani passer de la tagi ya kasamoto na chungana ba chaka fleur yanga chota na zo ile zwango na betaka 1 semaine na Belgique tana zo songa o libale kabwana o ko na nini wote mama na Sara atani papa Eric azodungu na mwana wana nda Bumoni moi ça m'a yé a bon m'appelle les balles mais yo santa balala moi aussi la yo wana e yeba ni akele na lozane ba mo lozane balanda kitu ba mama ya lozane ona sololi na ye lelo na tongo balanda ye ala kisa Didier Masuki soni na lozane ya Didier boya ko kumena ndaba yela ne sait pas ba voisin akelo na pas ba voisin na balali na butu ba benga ya Didier na ba 5 ya ko so ndumba na yo ndumba ya pampa bolini no le lozane de l'autre côté. Wana mususu wana chaque mardi ba pesa ke 70 €. O le même fiso, mu yi azo finga, les titres wana azo finga. Yi asomba ka suka brésilien à 300 €. Suka brésilien à pamba, o za ba 500 €. Ala ka mo, fiso le ba bana ndingi. 70 €. Pour a usala mo ndingi. Basa pamba na ta ka le sonte. Yo ngolo ba yo les titres yo. Lizili yo zo yebe makambo na zo lo ba. To kenaki na fête ko ne pas na yo soirée na yo lisi. Au début, sous la soirée, dans la soirée, je me dis, comment il y a la titane sauté? Où est-ce qu'il y a vous avez bango ici. Vous avez bango. Vous comprenez? Oh, il y a un bagage, fils là, la gueule, la soda. Donc, les gens, après, si ma fils est assis à Kenaï. Il y a un bagage, fils, on appelle ça qui est tendresse. On dit que la bonne bracelet. Fils, c'est un bagage à Sima, à Kenaï. Lisa, il y a mis les camois. Si on a fait pour ça, les témoignages. Parce que basa salité à bongo ba finga ba battu na côté là tala turo yo nengi bazo finga bo tambula ya solo bo bata mandete ba uto na ndabino na salon lidi ba uto na ndabino o mekia ko panza sango monde esimbite o salon na salon ni sana sida yo sala de toko ndenge wana sala musala de toko yo kaka tala bo sana mabunde ya mwana mwasi wana o bibo ba munga o sala na matani wana mabulu wana. Et ça va suivre ma mingue dans le bâtiment, on est terminé. Bah, mungo, on est boule, one. Yo, au fin de la batte, yo, fin de la battoir. Yo, bah, on a famille, yo, ma mingue. Yo, n'a pas bien, bonne année, Zoya. Qu'est-ce que vous fêtez la famille, là? Qu'est-ce que vous fêtez la famille, là? Défi la personne, ma mingue, fêtez la famille, là. Il y a un en Allemagne, et chez les Zakuna en Allemagne. Il y a un en Azawana. Qu'est-ce que pas, il y a un total. Yo, yo, ça, là. Ozwa pantalon ya yaya na yo opesa ngo manu de vaka kwa kumba ngo epanga. Apo ya ngolo Jili ayinisa na famille. Jili aoyinisha na famille na yo ni. Jili aoyinisha na famille na yo na ni. Jili azana pouvoir aoyinisha na famille na yo ta. Yo ndo zana makamba mabe. Yango wana ba